Bandeko na ngai kande ezalaka awa sikoyo bagaulois baye ko réagir bagaulois baye ko réagir concernant situation ya ndeko na biso oyo na kombo ya Black Shege eza ndeko moko boye ayi kosaka apparition na ye sur les réseaux bando finga fali pupa azo komisa Ferregola na ndenge ya komisa Ferregola wana. Alors, je ne sais pas ce qui vidéo moko comme là qui l'artiste fait rigola jusqu'à ce qu'aille kokoma na niveau ya okuta nanaye. Ce que ero bakutana kinaye il fallait normalement artiste a fulaye binomo boye bikande game ezalaka. Alors il paraît l'artiste qui a promettra qui est Mbongo. Ndeko de banda abando sala abando zela je m'excuse Mbongo ya Mbongo ezoyate. Alors ayeko silika vu que déjà plan nae ezalaki kofinga fali te abando boule plan nae eza ndenge ya ko salir fali na réputation fali tout comme image a fali et ko toucher Ferregola aya ko pesa Mbongo. Alors ndenge Ferregola azalaki nae bien kutana ki nae babinaki comme yemo ko zolo bandenge abinisa ki Ferregola donc pour naya mona ki déjà non na convaincre leader awa siko eza ko fula ngai et comme iskota opesa Mbongo opesa ete alors ne wasili ki comme finga Ferregola alors siko toye na ba audio ya bagaulois basiliki ba ki kanda ba loba pourquoi jeune oyo azo ko permettre ko kitisa penza leader a permettre likambo oyo e comme la leader na biso ko kitisa penza image na ye basiliki balobi ebele j'aimerais que to yoka bango. Alors bonsoir, bonjour et surtout bon après-midi, cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez le suivre. Bienvenue encore une fois balandi na biso ya kala to bosanité balandi na biso ya sika ya chaîne na biso INSNM officiel. To souhaitez binoka bienvenue et surtout de partout vous êtes en train de nous suivre. Si c'est toute la première fois tout comme balanawe ya liboso ya kolanda chaîne na biso INSNM officiel, je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout bobo sanakate ko cliquer na ngonga notification. Comme je vous ai toujours dit, malamu ya ngonga notification à la chaque fois que INSNM officiel a ko bando publier ba vidéo ya sikabo za la notifier. Alors abonnez-vous massivement, likez, partagez, commentez, cela nous fera énormément plaisir. Sans plus tarder, bande konanga no tchela bino audio oyo boyo kayango penza et puis je vais vous revenir juste après pour na analyse. Alors sans plus tarder, to ka réaction à bagaulois. Eloko aboyetele mezo finga artiste ya mususu bino boza ko betele maboko lelo afingi et puis akomi kofinga même mama ya Ferre na kofinga mama ya Ferre ndenga bande kofinga mama Fali ndepa baluka finga mususu mabeza parce que makambu ya mwana oyo ekomi kokole Ferre akutaki na ye etant que fan Ferre akutaki etant que bureau etant que Ferre abosana na ye de aye. Si vous vidéo et puis à soulever sous point Nabini Saki Ferre. Imaginez-vous na sa comparaison Ferre na Fali bagolo ba tomboka bagolo ba silika na façon moko ba olobaka kate no mi oste photo ça ko comparaison Fali pupa ba tebele ba lobi na Fali abensa ba antivalère na poto Fali abensa ba finga mais bota batuani surtout ba finga o Fali abensa Fali atira acha la ba portuguais acha maralisu attention pas na bango. Est-ce que Fali akibe c'est na bon na mdenga mabete na ba niveau bon na niveau te mais Fali aza Fali wana c'est Fali okuta na mwana boye basa vidéo babina na kilelo Fali akuta na mwana o basali vidéo babandi ko bina pena nde babina na Ferre après Fali abi te bozwa numéro na nga bobenganga donc to bayina wa poso to bi ke bureau eza mabe na ko kise bureau bongo te Ferre ne erreur uti pas artiste ko bina na mwana oyo okoti na kati akoma warrior en aucun jour Fali attirer attention pas musée à défendre la Fali de loin ce qui Fali a aussi à cause ça c'est de loin mais de prêter au moins bato boyer so monier il faut qu'il m'a pour bêtise na e coller yo buzoba na e kolata yo alors
page nyonso tu porte-parole affaire aza porte-parole affaire Gaulois affaire abaluke aza Gaulois te atika pe kozala Gaulois te ezaka coïncidence ya vidéo mo photo mo nini artiste akoti na kati ya ben na ye artiste asaka pe na intention mabe te amoneka abapetu ya mike babi tout le monde est nécessaire même mutali boma zana ye kizengi zana ye mutu tu zana ndumba zana ye moyibi bango tu baza important siko ya papa Hervé abini na petu ale petu abaluki abandi kofinga automatiquement ya ofinga ezo coller faire ba yebi de ake ba Gaulois ba rebempoli et biso ba Gaulois conscient to répliquer ki ba musu ba yaki ba fingi biso ba warrior oza mwana mabe yo za bipolaire boye lelo oyo lelo otolo be lelo abaluki abandi kofinga bo abalolo ba soki ba lobi ke faire mutando tinda ngana finga fali na loba yango déjà batu nyonso bandima oui eza pena faire basala kutu vidéo aloba bazwa numéro ce sont des erreurs oyo ekoti ko se répéter mais lisusu te faire n'a pas les droits ya kokutana ba n'importe qui faire aza artiste munene fotela ba statut ya batu faire ko bando kutana na mutu mo neti mwana oyo faire akutana ba s'équiper non eza na sens te eza na sens te mes amis je vous dis eza na sens te ozoyoka bandeko okanga ne photo so asaki kobaluka komela bangi ne na nsima wana abosani bato nyonso bato baselaki na promotion baabomelo miziki fe ozokomprendre te place yo ozalaki héritier akoti sikoyo oyebisanga ozokomi 3e na otie oyo na liste moko ya babina file pour proclamation on a mon enfant qui non faire la zone on a dit ça va toi il y a bien affilé oui 2025 yango 2026 yango aussi là au petit concert musique zo beta maté annulation si annulation osana poka tala mutoka Jérémie Chaban azui bato ba visa mais faire okoka kama kozula bato ba visa te pourquoi na tuna question na tuna osala ni badana ba kima ouais mais quoi ninja wana saliti muto mukusa bimoko ninja voilà bandeko na ngai eza penza ebele oyo eza réaction ya ba Gaulois oyo eza réaction ya bato ya balabala te ya bato ya artiste mosusu te oyo eza réaction ya bagaulois babalukeli Faire Gola bandeko na ngai à un moment donné fo koyobaka koloba vérité esika oyo elingi esengeli ke tolobela yango. Faire Gola c'est notre artiste. Moi je l'ai toujours dit à chaque de mes partages. Je suis dans la salle la Faire Gola partage concernant carrière naie. Ngala loba Faire Gola za la bato ebele penza oyo. Il faut longola bango na pembeni nae parce que ba edaka ete. Baza wana kaka pona visibilité, baza kaka pona mbongo ya Faire Gola. Bazo aider Faire Gola te. Contraire baza ndeko quitte sa image nae. Pourquoi? Parce que le fait que bazo aider ete Faire Gola soko taka na mabaka na mama kambomo boye oyo moko azo comprendre te moyen à s'en sortir. Les lotos za wapi na sala ki audio et na sala ki partage concernant les kambo na lobaki ngana déjà na condamné ki l'artiste ezala musu ba kota ki na partage wana ba finga ki ngai ba koma ki makoma mo boye et sala ki nga pasi mabe penza na mutema alors que j'ai dit la vérité. L'artiste avait mal réagi. Parce que quand on Gaulois a autre loba ceux qui type wana ndinga zoloba ba vérité jo muso olala la mudika boyeke nga muto abando tinda ngai eza nani na fafinga fali pour pesa Faire Gola na nkoboya parce que le fait que Faire Gola kutana kinaebo bini na mutu oyo
azo finga moninga. C'est comme on dirait, même si, hein, au seki, même si tu n'as jamais eu à t'attendre qu'on soit là, comme il a à ta message, bah tout déjà, bah non, appuyer à cahier. En tant qu'un intellectuel, en tant que moto, hein, à Kanisa Kapenza, tu ne peux pas réagir ainsi au Koutaina ina pemeni. Oui, en tant que fan na yo, vu que alobelaka malamu po na yo malgré azo finga batu mususu, réaction à faire ego là il fallait ezala. Non, na apprécié ça na yo, mais j'aime pas ce que tu fais. Na ndenge ya ko finga batu na kombo na ngai. Tikala ndenge ka osalaka Gaulois ozopesa ba force nani na ngai misiki na ngai carrière na ngai mais likambo wana ya kofinga bato na nkombo parce que eloko oyo abosanaki ke bikambo salite wana tipo wana azosala yango nde na nkombo na ye sikoyo yango lelo eyindi encore tipo wana moto ebebi azoloba du n'importe quoi kaka ndenge babinaki ozobina kaka boye yo artiste yo star penza ya mboka même si aza fan et puis azobina na ndenge moko boye c'est comme on dirait baactivaki ye baconnecte na bluetooth ba radio toza na bluetooth baconnecte ka mutu poup batie musique donc ezobéir ata ndenge ya kobina penza ozobina ka lokola ozata star te je ne sais pas bagoloa boyedaka leader te poani entourage à faire rigola eza ya mabe ezoyede faire rigola te parce que na ndenge azo réagir na ndenge penza sosala makambo eza lokola bato wana je le répète encore une fois baza pembeni na ye mpona visibilité bango mpe bamona no vala totambola na l'artiste et deuxièmement bawana mpona mbongo na ye eyindi nakosa bino te bandeko na nga eyindi ndeko wana faire rigola devrait penza boya likambo asalaka alingaki kaka nde na video wana biso tu alave o baloba penza osokoli maboko bwaki parce que s'il avait fait cela ata likambo oyo nyonso ebimi ekomo ebimi awa moto wana balokeli ye alingaki déjà akoma en dehors ya likambo wana soki penza aloba parce que tomona video wana ka ndenge ka soki alobelaki ye di master continuer biloko osala mena ndenge ya ofinga baartiste te moi j'aime pas ça continuer couper sa force musique ya artiste na yo faire rigola quand nde nazali awa alingaki asokola maboko mais yo aloba yo bozwa numéro na ye boye na boye baseki babine puis okende donc tu l'encourages alors sikoyo toza wapi lelo toza wapi lelo ezoyinda na bakambo penza challenge oyo l'artiste aza nango lelo ya miziki tokoloba te totika miziki tokende na ndenge ya concert visa baartiste bazokima na poto visa ezobima te concert annulé plus bato bakoma finga donc ekomi eyeki sikoyo koambrouye encore une fois l'artiste. En tout cas l'artiste penza azwa mpenza baloba examen de conscience afandisa penza baproche na ye bato bakonseaka ye na pembeni sinon carrière ya artiste na biso frère aussi à mabe à un moment donné toloba vérité parce que les artistes na biso eza musique ya mboka na biso eza parmi bato basalaki musique ya mboka na biso ezala likolo fe rigola sa wana abandi depuis kala obunda guerre romain botala sikoyo ndenge carrière comme okende quand ndenge Gaulois tolobaki biloko aboye jamais okomona. Moi j'ai déjà vu de mes propres yeux vidéo ya bato nyonso basololaka mpona fali pupa bato nyonso bazala wana po na internet bafingaka fali pupa kutani na bango nyonso na aéroport alo abemi bango na poto alobi bosala misala na bino bosalaka mais botika kofinga bato nga nasepelaka na biloko wana te na boy na nga teke bosala ba live na bino eza vie na bino mais biloko kofinga bato donc ozomona penza état d'esprit ya mutu ke ata soki eyindi na sina soli maboko na ngai donc tu sais au moins comment se protéger en tant qu'artiste o protéger famille na yo image na yo
Moto ko manqué au respect azate ah lelo oyo na biloko yindi na kombo ya l'artiste Ferregola. Batutu ba repermettre ba to ba live ba okota ba manquer l'artiste. Alors je ne sais pas ah si bagoloa ah na moni bofandi kimia bomoni pesa boyok bomoni siko degré artiste. Bomoni ndenge réputation na ye komi na C. Bomoni ndenge ba benza image na ye ba salir yango. En tout cas, à un moment donné, bandeko nanga to méritaka ba bilo mususu ekomi la biso. En tout cas, ngai na regretter makasi te, l'artiste l'a mérité. Ce qui est l'autre type a homosala e buzoba, l'artiste l'a mérité. Si Ferregola azuna nous décision te ya ko benga police ya ozo police bakanga type wana ko yina. Bakanga type wana. Atindela e bambila bakanga e, sinon ça va évoluer et que les katina awa. En tout cas, eloko Ferregola il faut à ça là avant qu'il ne soit trop tard. Bakanga ndeko wana. À côté ça le bolo wata une année parce que ça ba ingère public ou aso sala. Yango e komi na niveau ti ya ko finga mama na e. Quand il y a un maman a fallu pour moi je suis sûr bazo luka ya taka nenga tambolaka na luenyete parce que fali a sepela te na babilo kwa ba bêtise ya boy ba luka e boy. Alors nenge comme il pas Ferregola ça déjà na ba numéro je suis sûr ça déjà na ba coin oyo ba tu ba yebi déjà type wana nenge précis ka fandaka na ebite so ka fanda na mboka tout so bien afanda na Kinshasa na ebite. Ba luka e penza ba kanga si pour ana sinon azo quitter sa réputation artiste l'image na ya zo salir yango. Ce n'est pas bien quand même. À un moment donné ba artiste na biso il faut ba fan na quand même moment donné ba sa la ba bilo ba ke ba examen de conscience au monika ba tout mususu baza na oui baza ba fan na nga mais idée na bango ça ba salir réputation na ngai. Là na yoka chaque fois Ferregola nenge alobela concernant ba Gaulois na te ba Gaulois nga baza luenye te ba Gaulois nga baza boy na boy yango ba Gaulois ne ba komi yango ba Gaulois ba ko ba Gaulois ba ko mo finga Ferregola eko yinda likambo bandeko na ngai ya eko yinda parce que na ndenge zo kende penza ekomi penza ya mabe et comme il pense à ma bête, comme un niveau, comme au fin à siko l'artiste. Bagolo botelema. Ndeko wana bo bagolo bozalaka ebele. Vous avez toujours dit que bino boleka ba bandeko mususu bazawana ba warrior. Botelema bo soki l'artiste na ndenge na peut-être alobiga petu wana alobaka ero ako lemba akofana. Bino botelema pour l'artiste na bino boluka type wana bo kitisa ye na se. Ils ont ba Gaulois ba patron. Bakangisa basala ki bakanga mutu wana. Sinon zo ruiner réputation artiste. Soki bolinga penza Ferregola. Soki Ferregola ya atiki yango ke ekende ka boye bino antai ba fan ya Ferregola botelema bokanga bosala le tout bakanga tipo wana. Parce que soki kitisa réputation ya artiste na bino. Bah je ne sais pas si na sali analyse mabe parce que déjà bango ba Gaulois to choka bango awa. Denye bazo condamner leader na bango. Parce que bayebi déjà qui malgré tout a sala qui erreur. Vous aussi le clavier est à vous. Boyebi sabino ba vi na bino, botia wana na commentaire, toyo kabino pe. Ya solo ti. Toyo kabino pe. Peut-être biso to réagir mabe, mais moi personnellement, je le fais pour l'artiste. L'amour de mon pays, j'aime mon pays, j'aime nos artistes. Artistes en mboka na biso. Na sepa na bango makasi na musa basala. Alors comment on a nenge bato bazo sali réputation d'artiste. Je ne peux pas kofanda boy. Il faut to loba. Tu to lobite et kozala lokola tozo encourager ti bande kwa boy. Parce que ceux qui ont quoi ici ou bien à ça so ni mususu akoya ceux qui to fan de kim photo lo bagolo botelema bozala ga union
unité ezalaka makasi epa na bino botelema likambo oyo sinon esika oyo ekende aussi ya mabe mpenza makasi. Moi je ne fais que vous rappeler soki nakoki oloba na ndenge ya bongo. Donc botelema mpenza makasi. Voilà bandeko na nga, comme je vous ai toujours dit, numéro efandaka wana ezalaka lokola numéro apamba te. Ozala ba vie na bino concernant likambo benga biso komela biso business na yo linga ke mokili mobimba ye bango toza wana mpona ba publicité, toza wana mpona marketing, ça sera notre plaisir koyoka yo na ndenge moko ya kitoko. Voilà kane ezalaka ebandaki pe esilaki yango tokomi na suka partage na biso. Merci encore une fois pour la biso. Merci encore une fois pour la kozwata bino ko liker, ko partager, ko commenter. Pour nous, vraiment, ça a été plaisir mon à makasi. Alors, ce que je peux vous dire, Isakaka, merci makasi na système ya propre. Alors, permettez-moi toujours de vous dire bye bye à la prochaine.